Bon, déjà, entre Kimbangiste, Kintuat. Tu y es pour la bonne. Tu fais la salle d'attente. Ce qui est mis aux yeux, il est toqué, la 7, la mort à 7. Quand tu as un moment, après tu quittes la table. En tout cas, ma se fait ça. On a été déjà pour moi, on a bien joué. En tout cas, on est mobilisé, marqué tous les apparents, parce que c'est trop cher. Mais on n'a pas rien fait. Nous avons un miracle, ça va dire. Parce que c'est qu'à Jésus. Mais comment tu sais que cela? Mais nous avons l'espoir de la résurrection. Je vais te dire ça. Voilà. Le paix que je peux dire, c'est ça. Regardant vers les cieux, rempli de crainte, le cœur pieux, il remerciait Dieu toujours d'avoir révélé son amour. Tu leur donnas ton nom, dans l'espoir une mission. Message qui fut préservé pour nous guider en ces temps troublés, témoins de tout leur cœur, fiers de servir avec ardeur, choisis par toi pour écrire tes lois.
la garder au cœur, je fais vœu. Oh, les attaques se multiplièrent, mais ne purent te faire taire. Ces hommes de foi, aimant tes lois, demeuraient fidèles et intègres. Et quand on interdit la Bible, ils furent prêts à donner leur vie. Si forte était leur foi, si grand leur témoignage, que rien n'efface à tes écrits. Vraiment ta parole est éternelle, tes écrits sont si précieux. Ta parole renouvelle, rafraîchit notre zèle, de la garder au cœur, je fais vœu. Tu leur révèles à ton nom, Jéhovah, il est dans tous tes écrits. Car ton nom durera, ta loi s'accomplira, et nous te louerons pour la vie. Car ta parole est éternelle, et tes écrits si précieux. Ta parole renouvelle, rafraîchit notre zèle, de la garder au cœur, je fais vœu. Toute ma vie.
chapitre 21. Kama unazalaki na kisantu na Congo Central, na mona kipeli kamba boye. Mama kufakia kwa magipe mukolo. Imeyaye bangwe salami epele même jour. Tangu mama kufi, leta bazo bongisa ye, bo papa loka ba mesala ki mingi. Akomo luka mwasi na ye, azomona ite bazo luka ndenge ni baboye bise bazo bongisa ye papa ye bisaye. Tangu ayeko comprendre que mwasi na kufi, ye pa piquer crise par la mort. Akoyi ye pe akufi. Donc bachaki passer ki mi balay le même jour wana. Pona nyine sala makaboy mambala mususu. Batu mbale babalani toko ko banisa bango lokola banzete. Omona ka banzete soki ezokola esika moko. Banzete ekola esika moko mbala mingi misisa nango ebala naka. Na niveau C omona misisa nango ekangani ekomi lokola nzete moko. Alors soki nzete moko bakati yango to ekweyi to ekufi oyo pe musu etikali enyoka makasi. Mbala mingi umela kate okomona wana pe ekweyi to yango pe kufi. Domone parola abongisa mobali na ye brusquement. Mbala kaka mobali na kufi alobi boya alobi tango mobali na kufi bomo ene bulunga na ki. Azasu na makasi te. Po abongisa ki wazaki moninga ne malamu ba umela ki bambula mingi. Pomba na mingi alobi abandako ba makamano pe mobali na ye. Pesoki azolela mbala mingi azalai kolela na lipeka mobali na ye soka zolela ke kwa na lipeka mobali na ye sikoyo mobali na ye akufi alors abandai komona lokola mutu mo bakaboli ye katikata azaka akabona mina 2 donc eza makambo emona na kamingi kasi bandeko na biso to bungisi ba tata na biso mama bokilo yaya to ndeko tata mwasi noko bakomona bango ezaki banani pona mobali kombo na ye ezalaki Nzau Ndompetelo Raphaël. Mbala mingi to mesana ko benga ye ya Zouao to vie Zouao. Abota makina 1933. Donc akufi na bambula 86. Azalaki mosaila Yehova, azalaki témoin de Jéhovah. Azwaki baptême na 1962. Donc asali na lisanga ya Yehova 57 ans. Batango wana pe mingi asalaki pe lokola
mosala na misala tozala kobenga azalaki mpe assistant bambala mingi azalaki mpe pionnier bongo mpo na mwasi nkombo na ye Nkembi Mankenda Elizabeth ye aza mpena mwana kini abotamaki na Kinshasa na 1940 ye akufi na bambula 79 likambo kokamwa bazwaki mpe bateme mokolo moko ye mpe azwaki bateme na 1962 ye mpe asali bambula 57 na lisanga ya Yehova lelo bakokundama mpe mokolo moko bongo babalanaki na mbula nini babalanaki na 1956 donc basali bambula 63 esika moko moni zaloka banzete ekole esika moko bamesana makasi mpenza bambula 63 babotaki bana 10 tozomi ya mibali 7 ya basi misatu bolelo mibali 6 baza na bomoi mibale ya basi baza pe na bomoi lokola bato nyonso toyebi ke bato nyonso bazaka pe na badefo me bazalaki pe na bizalela malamu oyo bato bayebelaki bango nandakisa mpo na papa nzau to vie zwau ye azalaki mopesi toli azalaki kolinga opesa mingi bato mingi baconseil azalaki conseil moko malamu mpe alingaki bato mingi ye azalaki kolinga bato me azalaki koloba polele azalaki mpenza kobomba kanda na motema te soki aza na likambo na yo meme patron ayebaki ezaleli wana donc ya koloba vérité azalaki franc donc azalaki koloba makambo na polele azalaki kobomba kanda na motema te mais susi ya malamu azalaki nango alingaki lokola ye ayebaki Jehova bomoni asali bambula mingi 57 ans comme témoin de Jehova ye azalaki kolinga bato nyonso bayeba vérité bayeba Jehova lokola ye yango mbala mingi azalaki yebisa bato solo oyo ayebaki alingaki bato nyonso bakoma mpe batémoin de Jehova lokola ye azalaki mpe na ezaleli ya koponapona te donc azalaki na ezaleli wana te ya koponapona mama Nkembi mpe ye ayebani mama moko mokabi babengaki mama mobokoli eza na bana mingi ya bokola bana na te me aza kolesa bango très bien azalaki mosangisi aza kolinga bana nyonso ye mpe loka mobali na azalaki na ezaleli ya koponapona te azalaki koyamba bato nyonso me eza na ndeko moko aza na biso awa ye ayebi bango bien ayebaki bango na bambula peut-être azalaki na 7 ans tolingi ye aloba nano mwa makambo nini na malamu eza ndeko Simon Luvumbu soki azali akopusa nawa bon papa Joab na mama Nkembi nayebi bango depuis 1961 lelo tokotaki biso lopango na biso elaki oyo bango oyo place baali me lelo tokomaki tokutaki papa Joab na mama Nkembi na bana mibale ya mwasi nsimba mpe nkosi alors biso lelo toyaki mama na papa ayaki na biso misato toyalaki ngai Emile na Denis mais comme papa azalaki kobima mingi na mama mpona commerce bapesaki biso na maboko ya Mankembi nde Mankembi akobokola bana mitano na lero wana ezalaki ngai Emile Nsimba Denis na Nkosi donc azalaki kobokola biso ndenge bizaleli malamu oyebaki mpona bango bon bizaleli malamu yali ebele parce que bayekoli vérité na 61 na panzi ya papa Luvumbu na Mazibaka me basanganaki nano noki te pamba te basali du royaume ezalaki misika mpo awa ezalaki mboka yaki zamba ezalaki njili te ezalaki mbanzeke ogere na Kazangulu donc tozalaki kokende na sali du royaume na veni Abako lelo colonel Ebeya filiale etindi biso na Seti ezongisi biso na Abako etindi biso na Kinanga etindi biso na Seti tozongi Kinanga nsima le toke na Kimanzeke centre nde kuna papa Joab na Mankembi baya kozwa bateme mpe bakome batatela lelo makambo nini ozomona malamu ntango ozala kovanda na bango bon makambo malamu eza ebele parce que tokoloba liboso neti papa alaki mosali na ambassade ya Danemark azalaki mpenza kofala na biso mingi te me tokolobela Mankembi mingi mpo azalaki mosangisi mpo alaki ye moko te azalaki mpe na bayaya na ye teleke Mamboya Mazibaka Malandu na bamama mosusu oyo bazalaki kobokola bilenge ya ntango wana bayaya na biso ya ntango wana babokoli bayaya ebele ezalaki soki bayaya wana babimi na bandako na biso okokanisa rendez-vous mais ezali kaka bato oyo bazalaki kobokola donc azalaki malamu mingi epuis papa aza koya kaka na pokwa soki akoti mosala batondi mingi tomoni batémoignage eza ebele ndeko Luvumbu ayebaki bango mpena malamu Mosakoli chapitre 7 verset 1 Mosakoli to Ecclésiaste chapitre 7 verset 1 Mosakoli chapitre 7 verset 1 elobi kombo malamu eleki mafuta ya malamu mpe mokolo ya liwa eleki mokolo ya kobotama kombo malamu
yango babengaka na français lokumu to réputation. Omoni mokolo papa Nzau abotamaki, c'est vrai bapesaki kombo wana ya Nzau Raphaël, maman Kembi pe bapesaki kombo wana Elisabeth, mais ezalaki nango kaka étiquette. Donc bato bayebaki bango peut-être ka ba membre ya famille na esiko babotamaki nde bayebaki bango. Mais sikoyo nde toyebi bango malamu. Omoni témoignage de Simon Luvumbu apesi ndenge so ayebi ndenge bato bayokaka soki bakufeli tokoloba nini mpona tata na ye Jehova. Donc Jehova ka yebi pasi oyo biso toyokaka soki tokufeli ndenge libota ya ndeko Nzau na mama Kembi bazoyoka ndenge biso tomesana na bango tozoyoka Jehova Nzambe ayebi yango malamu. Yango wana Bible elobelaka ye boye na mokanda ya Nzembo Psaume 34 verset 18. Nzembo Psaume 34 verset 18. Yehova azali pene na bango motema ebukani mpe abikisaka bango elimo etutami. Bato nyonso motema ebukani to motema etutani toza ekrase toza na pasi na motema, Yehova azalaka pene na biso, donc azali pene wana mpona kobondisa biso te. Yehova Nzambe oyo tozali kosambela to oyo papa Nzau mpe mama Kembi bazali kosambela aza Nzambe moko ya mayele ya bwania, aza Nzambe moko moyengebene to ya justice mpe ya bolingo mpe aza na nguya. Moni aza na bizali minene ya makasi mpe aza na liwa ezalaki mokano na ye te. Ntango asalaki bato atiaki te liwa ezala, atiaki te liwa ezala mokano na ye ke bato nasali lobi bamono kufa na bango te. Asalaki liwa te ndenge bato mosusu bakanisaka, ezalaki mokano na ye te, atiaki yango na programme na ye te. Mais kasi tokufaka mpona nini? Liwa ezali conséquence ya kozanga botosi ya Adam na Eve. Yehova atiaki bango na kati elanga lokola mokonzi nyonso to kolo esika azalaki na ndingisa to na lotoma kopesa bango mobeko. Yango apesaki bango mobeko alobi banzete nyonso eza na kati elanga bokoki kolia, me oyo moko ya koyeba malamu na mabe bokolia te. Mokolo bokolia yango bokokufa, azalaki na droit ye mokolo mabele, azalaki na ndingisa ya kosala bongo. Mokolo Adam batosaki te bakosamaki na Satan nde Yehova azwaki décision wana. Na mokanda ya ebandeli Genèse chapitre 3 verset 19 amonisi ntina oyo biso tokufaka yango mpe ntina papa Nzau na mama Kembi bakufeli raison monene yango wana. Ebandeli to Genèse chapitre 3 verset 19 na motoki elongi na yo okolia lipa kino okozonga na mabele po utaki na yango pamba te ozali putulu pe okozonga na putulu. Nde punition Nzambe apesaki Adam na Eve alobi okobanda okufa. Yango pango pe akufaki biso mpe tokoma okufa ntina wana mpenza oyo tomoni bapara na biso bakufa. Rezo yango wana mimbala mosusu okokoloba be Nzambe akokaki kolimbisa bango te, atako azwaki décision wana alobaki na bango deja ke soki bobuki mobeko bokokufa. Babukaki mobeko na ye na nko po comprendre yango tozwa ndakisa oza moboti olingi kobima oyebisi mwana tikala kosala mosala na ndako na ndakisa aza mwana mwasi bongisa ndako sokola basani toka mai elamba biloko. Soki osali mosala te soki na ye na kopesa punition olobi bongo. Est-ce que tango ozoloba bongo yo moboti makanisi eza ke mwana wana asala te mpona ya kopesa punition te, ozala makanisi te poso ezali ke asala sikoyo yo obimi ntango yo kozonga mwana asali te na mutu makasi asali ate loko te okanisi biso kolobi na mwana wana yo mpenza nde bapara mosusu batia kotie mwana mosapi na lelo yo mpenza oyokaka te mbala mosusu omeka lisusu mwana wana mokolo kotinde esu mosala akosala akosala te po osali eloko te abi asalaka ngai eloko te, mais opo opesa punition bapara bapesaka etumbu mpo mwana wana azongela susu te. Yango wana mpe Nzambe lokola Adam na Eve bazalaki bato ya kokoka azalaki na droit kopesa bango etumbu. Mais ntango bango baboka mobeko biso na yo tozalaki te mpona ni biso mpe liwa ekomela biso rezo ezali ntina wana yango wana eza na mokanda ya baroma chapitre 5 verset 12. Romain na chapitre 5 verset 12 epesi rezo esali ke biso mpe tokufaka bapara mpe bakufi. Baroma chapitre 5 verset 12 yango wana kaka ndenge lisumu ekotaki na mokili mpona moto moko mpe liwa mpona lisumu ndenge moko mpe liwa epalangani epai ya bato nyonso po bango nyonso basalaki lisumu. Moto moko wana eza Adam lokola asumukaki akomaki moto akozala kokoka
biso nyonso tozwi yango biso nyonso awa na mokili eza na moto moko ta kolobake aza mwana adame te ata aza poso nini ezala bato mwindo mindele bato baza na poso jaune rouge ezala bendien biso nyonso toza bana ya adam motif tokufaka biso nyonso mobimba tozolandana oya boye ozwika likambo yango nyonso ndakisa moko ya pete eza na kompagnie moko biso nyonso toyebi biso nyonso tozwaka tobénéficiaka nango tozwaka bolamu ya kompagnie wana tolobela transco atuka nayebi te soki eza na motu moko akolobaka mata transco te ata ba esprit de vie ezali na ba 207 mais transco tomata yango presque biso nyonso tobénéficiaka bolamu ya transco sikoyo omoni transco aza na PDG azali oyo aza directeur général ya transco azali eza kaka ndakisa soki DG ya transco ayibi mbongo akwesi transco ekufi banani bakonyokama soki transco eza su te banani bakonyokama mutu moko ayibi mbongo ake nango transco ekoyi omoni batravailleur bakonyokama batravailleur mosala esili bakomi na congé technique kaka batravailleur bango moko basalaka na transco basi na bango bakonyokama ndenge moko mpe ata ye asalaki lisumu atake koko na biso nyonso tozozwa baconséquence tokomozwa baconséquence ya kozanga kokoka ya damu raison yango azwi solution na mokanda ya ebandeli na genèse alobi bokokufa lokola bozalaki boza putulu bokozonga putulu mokanda ya suka ya bible apesi elikia espoir na mokanda ya emoniseli révélation to apocalypse chapitre 21 verset 4 lokola ezalaki mokano na ete yoka promesse tozozela na emoniseli chapitre 21 na verset 4 mpe akopangusa piseli nyonso na miso na bango biso leza mai ya miso mpe liwe ekozala lisusu te na lilaka to matanga na koganga na mpasi ekozala lisusu mpe te makambo akala eleki omoni yehova alobi akolongola liwa makambo akokutanaka boye ekozala su te matanga eza su te makambo nyonso ya mpasi yehova akolongola ngo donc likambo azoloba ye soki alobi likambo akosaka te donc akokokisa yango omoni yango ezokitisa biso motema liwa ezali mais eza mokolo moko ye akolonga yango ye akolonga yango mposa aza na nguya likolo ya liwa donc ye akolongola yango kasi ndenge papa nzau mpe mama nkembi balali boye estce baza ndenge nini estce bazoyoka bazomona quelque part babomba mingi eza ndenge nini po mbala mingi bisika towuti bamosusu bateyaka biso balobi mokomosu noyeke papa moko alobi ebembe ekufaka na misu me na matoi te yango moni bato mingi basalaka na bakote mosusu balobaka bisako moni bazoloba na mowei ndenge okeyo estce bazoyoka c'est vrai bomateya mingi epalangani balobaka motu soki akufi nzoto oyo ezongi yango nde ezongi bible elobi bongo te tozo bandakisa ya pete po comprendre molimo eza nini molimo yango babengaka na français ame lokola toza na bakongo mingi awa eza mwela nde babengaka molimo ame sikoyo tozo ndakisa moko ya pete oyo bato nyonso bayebi bible elobaka boye na mokanda ya baroma romain chapitre 13 verset 1 baroma to romain chapitre 13 verset 1 tika molimo nyonso eyokelaka bakonzi oyo bazali liboso po bokonzi ekoki kozala te soki nzambe atikeli yango nzela te bokonzi na bango ezali na ndelo oyo etiami na nzambe tosimbi ete na liboso tika molimo nyonso eyokelaka bakonzi eza verso oyo meme bato basambelaka te bayebi balobi mutu nyonso atosa bakonzi tosa leta sikoyo molimo nini ekotosa leta bakonzi wana eza leta eske eza banzete eza eloko moko emonanaka te donc bato biso bato nde tosali kotosa leta kotosa bakonzi oyo baza liboso version wana emonisika emolimo eza bato biso toza milimo tozali bato apôtre paul asalelaki nzambe mingi moko mosusu azalaki na voyage na mobembo basali accident na masuwa sikoyo azopesa bilan azopesa rapport ya accident wana bazalaki bato kombi tala maloba asaleli mpo na molimo na mokanda ya misala to acte des apôtres chapitre 27 verset 37 misala to acte des apôtres chapitre 27 verset 37 nzoka nde biso nyonso
biso milimo oyo tozalaki na kati ya masuwa tozalaki kama mibale na tuku sambo na moto bato 276 Paul alobi biso milimo oyo tozalaki na kati ya masuwa tozalaki 276 seki banani wana bato donc bato bazalaki 276 mala musolo baka ikopela ko tomona bana bazotungisa lobi bo botika kotungisa molimo nanga bati kotungisa nani kasi yote chauffeur bon nyozo be vitesse boye même milimo abatu keba milimo abatu amemba nani amemi batu donc molimo eza batu est-ce molimo mona naka oh molimo mona naka si molimo eza batu lokola molimo eza moto molimo mona naka est-ce que toko sima molimo oui po eza moto soki molimo mona naka molimo ekokufa Bible lobi molimo ekokufa na mukanda Ezekiel po eza mutu te Ezekiel chapitre 18 verset 4 puis verset 20 na Ezekiel chapitre 18 verset 4 tala milimo nyonso ezali ya ngai molimo ya tata ndenge moko pe molimo ya mwana ezali ya ngai molimo oyo esali lisumu yango nde ekokufa verset 20 molimo oyo esali lisumu yango nde ekokufa tosuka ka wapi nani awa akotombola musapi aza moto ya masumu te tokufa mpona nini mpona masumu ya Adam na Eve donc yango wana tokufa donc molimo ekufa molimo okendaka esika moko te ekufaka kasi ekufaka oyo tondimi nzambe alobaki na Adam lokolo oza putulu okozonga putulu oza poussière okozonga poussière tokanisa mwa moke liboso nzambe asala Adam azalaki wapi azalaki putulu azalaki poussière azalaki te siko nzambe alobi ntango okufa okozonga putulu ka ndenge ozalaki liboso donc okozala te donc soki moto akufi azalaka sula bomoi te azongi putulu Job chapitre 7 verset 9 pe 10 lipata ezali mpenza kokoma na suko na yango mpe ezali koleka ndenge moko mpe moto azali kokita na nkunda donc na cimetière akobima te akozonga na ndako ne lisusu te mpe esika na ye koyebe lisusu te donc moto azongaka te soki akeye azonga so na ndako te ayebaka eloko te donc ndenge papa zwa akufi mama te bayebi na bango eloko te donc azongaka te wana basalaka eza bagene na bango moko asalaka moto soki akufi ayebaka eloko te alukaka mpe kosala eloko bato biso eloko te po bato ya bomoi bayebi ete bakokufa kasi bakufi bayebi ate eloko moko te bazali mpe na lifuti lisusu te po bato babosani makambo ekoki kosala ete bakanisa bango verset 10 nyonso oyo loboko nezwi mpona kosala sala yango na makasi no mpenza po mosala ezali te mwango te boyebi te bwania mpe te na nkunda esika ozali kokende bibi elobi moto soki akufi ayebaka so eloko te liwe ezali kozanga bomoi oyeko kosala mpasi eske mokomisi te omona so baboti oyo bible epesi elaka promese ya kitoko mpona bato oyo ebele ya bamilio ya bato oyo bakufi bakozonga na bomoi yango wana Yesu asekisaka Lazare mpona kopesa komonisaka ya kosala bapesi makambo na maboko ya Yesu ye nde aza na pouvoir wana ya kozongisa bato na bomoi kosekwa na ye eza ndanga to garanti ke biso mpe tokosekwa ayebaki ke likambo oyo ekokamwisa biso mingi soki oyoki yango yoka Yesu ndenge alobi na Yohani to Jean chapitre 5 verset 25 28 pe 29 Yohani to Jean chapitre 5 verset 25 28 pe 29 ya solo penza na lobi na bino ete ngonga ezali koya pe ezali sikoyo wana bakufi bakoyoka mongongo ya mwana ya nzambe pe baoyo batieli ye likebi bakozala bomoi verset 28 pe 29 bokamwa te mpo na yango pamba te ngonga ezali koya wana baoyo nyonso bazali na kati ya malita to cimetière bakoyoka mongongo na ye pe bakobima oyo bazalaki kosala makambo mabe mpo na lisekwa kosambisama oyoki Yesu apesi biso garanti andimisi biso yana mikolo eza koya baoyo nyonso bakufi bakoyoka mongongo na ye soki bakomi koyoka soki papa zwa wayoki to mama kembe ayoki likolo nini seke bazongi na bomoi donc Yesu akosekusa ebele ya bato oyo tokufeli baoyo baza na mémoire ya nzambe akosekusa bango
aokanisa bango. C'est vrai, biliki eza mibale, eza na bato mosusu bakosekwa po bazala na likolo, bazala bakonzi elongo na Jésus. Bango nde baza mwa nombre moke bakozala bakonzi na Jésus. Mais ebele ya bato oyo batikali bakosekwa po mabele oyo tofandi ekokoma paradis, ekozala su na pasi te, pasi nyonso esili ezongi kitoko ndenge ezalaki na ntango ya Adam na Eve. Ebele ya bato bakosekwa po bazala awa na mabele bakondisio kitoko. Kasi elikia wana ya lisekwa etali mpe bato mosusu bakufaka to bakufa kozanga koyeba Nzambe. Eza na bato mosusu bazwi ntango koyeba Nzambe te, bakufaki bayebi Nzambe ya solo te, bango mpe Yehova akokanisa bango. Eza na bato mosusu mpe bazali koyekola liloba Nzambe me bazwi ntango te, babongola mpe na Israele na bango, mbala mosusu mpe akokanisa bango. Nini endimisi biso bongo? Eza mokanda ya misala, Acte chapitre 24 verset 15. Nani eliki epai ya Nzambe, eliki oyo bato mpe bazalaka na yango ete liseko ekozala ya bayenge bene mpe ya bato bazangi boyenge bene. Liseko ekozala ya bato malamu na bato mabe. Bato malamu eza bato basalaki Yehova banda kala lokola ba Abraham, ba Moïse, ba Davide, na ba okufa lelo basali Yehova na solo aokanisa ba. Basali na Yehova. Kasi bana musoko mituna pona nini boyi koya bisika boyi. Pona nini eza malamu koya na ebembe na matanga isika bazolela bawei. Likambo sali eza malamu, sali pe lika malamu po erapelaka biso ekondolaka biso bongo eza mokuse. Makambo kozanga okane ekokomela biso, liwe ekokomela moko na biso lelo to lobi. Alors soki ozoya esika boye ezosalisa yo oyebake bongo eza mokuse. Sikoyo lokola bongo eza mokuse tosengeli kosala nini? Tosalaka libondeli lokola oyo Moïse asalaki. Moïse mosali ya Nzambe, ye mutu akomaki mokanda oyo eza na nzembo. Psaume 90 verset 12. Lakisa biso ndenge ya kotanga mikolo na biso po tokoma na motema ya bwania. Moïse azosenga Yehova lobi lakisa biso ndenge ya kotanga mikolo na biso. Est-ce que Moïse ayebaki kotanga te? Te, Moïse azalaki atanga po Moïse akolaki na maboko ya mwana ya Pharaon, atangaki. Akolaki malamu ayebaki kotanga, mais alobi Nzambe ayebisa ye ayeba kotanga. Donc ayeba kotanga ke na komisi 90 ans 100 ans ndenge totangi awa mpona baboti na biso te. Moïse alingaka loba Nzambe esalisanga nayeba ndenge akotambusa bomoi na nga mokolo na mokolo, nayeba ndenge akosala makambo malamu. Biso mpe soki tongi tozwa bolamu oyo ntango oyena esika ya matanga na ebembe kanisaka ndenge nini ozotambola, ese ngai nazotambola malamu, bizali na ngai nazomonisa eza malamu. Soki leo nakufi eske Jehova okanisa ngai na lisekwa oyo ekoya briskema. Soki toye na matanga tozalaka loyenge te, tokanisaka eza place ya kokanisa eske nazotambola malamu, bomoi na ngai nazotambola ndenge nini, esika nini fo nabongisa. Esika oyo tosalaki malamu ezali mpo epesa biso moya ya kokanisa, tosala kombo malamu na bomoi na biso, mpe tozali awa mpona kobondisa kolendisa libota oyo ekufeli. Eliki oyo tozala yango mpona lisekwa esalisaka biso tobanga liwa te. Soki oza na eliki ya lisekwa kobanga liwa te, elingi koloba okobuka mibeko ya Nzambe te mpo otika na bomoi mwa mikolo, me okokanda kosalela ata likambo nini ekomeli yo okobanga liwa te. Eza ntina mingi yango wana soki olingi ozwa bolamu oyo pesaka ntango ya koyekola liloba Nzambe ofele. Soki omoni batemon de Jehova bazosakola basengaka mboko te, ofele bakosalisa yo oyeba Bible. Soki oyebi Bible ekosalisa yo bongola bizaleli na yo. Tosalisa toprofite na occasion tozali awa tolendisa na bamoko mpe bamosusu, kolendisa famille biso na biso, kolendisa na ekozalika malamu. Torapelaka baninga lisekwa eza lokola balali, Yehova kobenga bango akolendisa bango mingi te. Ya solo tozali kotia elika mingi na Yehova mobondisi monene akobondisa libota ya papa Nzau na mama Nkembi mpe biso bango toyebaki bango ezala masango bazalaki na bango, akobondisa bango mingi mpona nini? Tokotanga mokapo ya suka verset na biso ya suka ezolobela Jehova likambo akosala mpona liboto bakufeli mpona biso mpe. Nzembo to Psaume 9 verset 9 mpe 10. Nzembo to Psaume 9 verset 9 mpe 10. Mpe mpona moto nyonso oyo atutami Yehova akokoma esika ya kobombana oyo etombwana, esika ya kobombana oyo etombwana na ntango ya pasi. Mpe oyo bayebi nkombo na ye bakotiela ye motema.
oko tika ata mokete ete ba o balukaka yo ete Yehova ko akokonsole to akobondisa bato batutami yango wana avant tolanda libondeli ya suka toyebi ke Yehova akobondisa bao nyonso motema etutami ye aza mobondisi monene akobondisa biso tobondisana na ntango oyo tokoyemba elongo loyembo numero 151 na nsima tokolanda libondeli.
crainte, le cœur pieux. Remercier Dieu toujours d'avoir révélé son amour. Tu leur donnes ton nom, un espoir, une mission, message qui fut préservé pour nous guider en ces temps troublés, de tout leur cœur, fiers de servir avec ardeur, choisis par toi pour écrire tes lois, pour que tous entendent ta voix. Ta parole est éternelle, tes écrits sont si précieux. Les attaques se multiplièrent, mais ne purent te faire taire. Ces hommes de foi, aimant tes lois, demeuraient fidèles et internes. Et quand on interdit la Bible, ils furent prêts à donner leur vie. Si forte était leur foi, si grand leur témoignage, que rien n'efface à tes écrits. Vraiment ta parole est éternelle, tes écrits sont si précieux. Ta parole renouvelle, rafraîchit notre zèle, de la garder au cœur je fais vœu. Tu leur révéles à ton nom, Jéhovah, il est dans tous tes écrits, car ton nom durera, ta loi s'accomplira, et nous te louerons pour la vie. Renouvelle, rafraîchit notre zèle, de la garder au cœur je fais toute ma vie.
Simba Kong. Yo peno tangila ngo. Leki maona kati yango. Yesu ni. Ni bande ko tuyo kanano Tuyo kanama lo basuka. Kanga. Banzambe na ko zonga lisusu na bomoi. Bikolo nyonso ya kotindama oyo natindamaka na mosa kobondisama na ngai ekoya yo okobenga mpe ngai na kondima okozala na mposa makasi ya mosala ya maboko na yo osete yo va apemisa ye ndenge tomoni tata na biso na mama na biso bapemi kasi yo bayeba ike yanga tunaki mutuna oyo
na verset 14 alobi boye soki mobali makasi akufi akoki kozonga lisusu na bomoi ezalaki motuna na kati tozalaki discours bandimo bamonisela biso poleleke na Jean chapitre 5 28 à 29 babike mokuti mokolo mosusu nzambe akanisa ye na bomoi alo mokapo wana mpe etali mpe biso tomonaki na mokapo ya mosakoli 7 verset 1 bayebisa tosengi tosala kombo malamu kana to na bomoi tosi tosalaka mingi makambo malamu de façon ke mokolo na biso suka nzambe oyo akanisa biso na bomoi na biso tomoni papa na biso na mama na biso 57 ans ya bomoi na bango bamipesa kosalela yova toliki eke yova na mikolo oyo atie programme na ye na bokonzi ya Yesu Kristo Yesu ntango akobela bango toana eliki eke bakobenga de façon ke na calendrier ya nzambe to na programme na ye mikolo oyo programme soki basi eliki ya oleki bana kosala ekendeka mokolo soki kosala lelo